Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nga pe naza kitoko par la grâce de Dieu. Merci na bato tout bolinga nga Nana Bola. Tozongi lisusu na kati ya stade de martyr. Babi mikolo toza na affaire à double stade. 48 heures, 2 jours avec Fally Ipupa. Toza na kati ya stade de martyr pour na faire toujours promotion ya double stade de martyr na biso. Bana Lyon bozala déjà wana le 6 juillet na Lyon et puis le 13 na kati ya Bordeaux bana tout ya France, Belgique tozala wana Vicky Jane mokonzi ya Lyon et ça na biso vraiment plaisir ya trop. Casque Sereka Poison notre partenaire officiel ya Nana Boduga Télévision toza toujours na kati ya stade de martyr. Toye kosolola na ba invité na nga tobeta masolo kaka nde ezala toujours na mosika na moni déjà Gauthier Bilele attaque tous les jaloux bon vieux de longue date. Donc topesela makambo toujours na Gauthier Bilele kaka nde ezalaka. Oh là là, Gauthier Bilele. De moi-même. Bonjour, bonne Bonjour, santé. Ouais, kitoko, Ah, kitoko toza makasi. toza na eloko yango fala obeta otondi fe. Ouais, bon. Okomona ndeni. Nga kuna nayebaki te ke na surpris ye mpo oyaki awa mpo osala makambo na yo. Ah, oyebi kaka. Faut toza obligé ya olobela ya opesela makambo. Ouais, normalement oyebi kaka biso oza ba biso oza ba biso oza ba biso oza ba éclaireur ya Fally Ipupa. Voilà. Donc avant Fally atya matambe na ye na esika. Fally soki atya matambe na ye na esika biso il faut tozala ba éclaireur, biso il faut tokitaka déjà avant. Tokiti avant toye toteste na mabele. Voilà. Yango Gauthier Bilele ya kobwaka na mungwa. Ah. Bwaka na mungwa. Ah, il faut nabwaka mungwa. Tosukola mabele. Ah. Tosukoli mabele. Ntango Fally ye moko aya tobeti yango 2 jours. Oyo tozo annoncer kaka na ba warriors ke tous les warriors, tous les warriors, velanga Christian, ya ye yango wana, tous les warriors, tous les warriors, nayebisa bino ba warriors nyonso nayebisa bino kaka ke drap na ye ou bien toko na yo na moustiquaire na yo po ate olala. Beta pena 2 jours lelo lobi po tosilisa kaka tembe mbama nde mokonzi alobaka tembe. Esili. Ouais. Kuti Bilele, mais apparemment commencer bandi ebandi vraiment avant hein, omona yango te. Parce que août eza nanu hein. Ben non, eza normal, eza normal. Stade de martyr eza eloko moko boye ya monene, eza eleki basala ebele. Donc il faut obandaka déjà makambo yango po ba warrior mosusu baza bato oyo balandaka TV te, balandaka internet. Voilà. Yango à partir ya ba message oyo ezo to transmettre déjà ba message epa bato tout oyo balingaka la bonne musique et puis ba oyo balingaka Fally Ipupa. Bayeba déjà que toza awa le 10 na le 11. Voilà, c'est ça. Voilà, le 10 na le 11 toza bongo na août, toza bongo na stade de martyr 2024 oyo kaka. Kaka, kala mingi Toke te 25 te tozala. oyo kaka. Ah. Biso na bango tembe awa na mboka oyo. Tobetela bango double stade de martyr. Yango moni Fally Ipupa, merci beaucoup Fally Ipupa. En tout cas, Nzambe va pambolaka wana ba courage oyo oza nango et puis ozala toujours yo. Ouais. Mais Gauthier Bilele, nayebi te quelque part moko kobanga eza, nayebi te bino bobanga te parce que tomonaki la fois passée abetaki stade de martyr a Fally akosilaki makambo bato bakufaki retournement makasi esalamaki na stade de martyr ya 2022. Sikoyo ya tour sikoyo double stade. Nayebi te Gauthier, makambo ekobima lisusu te boye. Makambo ebima te, bon soki makambo ebima te Fally abomaka bato. Leta ezali, omoni na mboka oyo totika ba blague, leta existe. Leta ezali. Fally soki abomaki bato, olinga omona linga azala poursuivi na justice. Na ti sikoyo baloba yango te, eza na kaka ba leçon nde eza bato nde balingaki babebisa mwa actualité na biso ya stade de martyr, balokola Nzambe ya biso alingaka biso, Nzambe akonfonda bango. Yango moni ti lelo toali. Mais jeu eza bien, ba warrior tout bato tout boya. Donc Fally Ipupa osalela bino mosala na bino ndenge asalelaka bino toujours kaka quoi. Voilà. Ok. Sikoyo nayebi te Gauthier, Fally apesaka toujours ba défi. Fally apesaka toujours ba devoir. Abeti U Arena, ake na ING, ake na OVO, ake na partout, bientôt pe à double stade de martyr. Kani te pe 2025 awa stade de France. Sikoyo Fally ba devoir azopesa bato. Ba défi Fally azopesa, nayebi te artiste nini ya mboka aza kolongola yango. Bon, kolongola yango c'est trop dire po ba artiste ba na Congo to nier te. Na Congo ba artiste bazali, hein, ba artiste bazali, ba artiste baza na bango na Congo. Comprendre biso. Ouais, faut comprendre biso toi ba artiste, Toi ba artiste, hein, voilà. Ba artiste ba bala bango bakosala, mais pour le moment eza na temps Fally. Batikele na temps yango na bi que pour le moment, pour le moment moto akosala yango aza te. Pour le moment mpena moto akosala te, mais n'est pas dit que ba artiste baza te. Ba artiste baza na bango bakosala na bango yango mpe peut-être mpe ta mosusu bakosala mpe plus oyo ta mosusu Fally akosala. Mais pour le moment Fally aza na kaka ye moko. Yango moni likolo tobenge unité de mesure. Ya banani? Ya bato tout sauf personne. Ok, voilà, double stade de martyr ya Fally, yango toolobela lelo. Banda Congo ebanda, banda musique ya Congo ebanda, double stade de martyr nanu esalama te, tomona mpe te. Mais Fally ekobanda yango quelque part. Commentaire no ekozala ni mpona yango? Bon, eza kaka que chaque chose a son temps. Nde nalobaka na baslogan na ngai, nalobaka: chaque chose a son temps. Vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. C'est-à-dire que kobetaka martyr mbala moko mbala moko ekoma nde mwa monotonie. Yango biso tolingi todouble yango kaka mbala moko, tobeti yango mibale mbala moko, tosilisa tembe nde ezalaka kaka. Bon, et puis toasire na biso, toyebi oyo esalama, toyebi misala esalama. Artiste oyo tozalaka na ye, toyebi oyo ye azali. Nayebi te, bana mai mpe baoya mpe osala loka Fally ndenge osala ya double stade de martyr to ndeni? Toyebi kaka Fally asalaka, mpo balandaka na bango kaka. Bon, wana sikoyo etali kaka bango. Mais nga, avantage na nga eza kaka ke Fally azopesa déjà défi, Fally azopesa mosala. Po Fally lelo, yango nazosengaka toujours na bamusicien congolais nyonso oyo bazoluka baévolue, bakende obetaka na poto, fo soki bavandi, bazwi enveloppe ya chocolat, batia ata quelque mbongo na kati, bake bapesi Fally lokola dîme, mpo moto azongisa musique na poto. Mais non, mais non, mais na mitema bayebi moto abeta bakombata kao kombata, bazwa kao kao kaka ya pamba te, kao à l'agonie, moto akolamuka na hôpital. Yango moni lelo toza bongo, toprépare sur double stade de martyr. Après wana toya lisusu na Lyon, toa na Lyon. Ouais, le 6 juillet. Na le 13 toa na Bordeaux. Et puis toza esu na ndule moko esu na Belgique. Belgique, si je me trompe pas, toa esu na Belgique et puis après Belgique, toa esu na Portugal. Donc voyage mpena eza mwa ebele, eza mpena mwa ebele. En tout cas, bo excuse ngai mpo oyebi kaka oyo eza. Esalaka bien, makambo mosusu boye. Jamais, jamais. Biso ezalaka na Mobutu, il faut baprogramme to alaka nango mpo deux fois te. Bato ebele bazokosa biso, bazodefa kodefa na biso, odefaka te. Baprogramme yango oyo, bo excuse nga, bato bolandanga, eza chargé. Donc plein, petit frère, eza pena chargé, petit frère nde plein. Trop, trop même. En attendant, mpo otala, na profite, napesaka Christian Kinwa mbote. Christian Kinwa, Christian Kinwa, mwana mama Claudine Kinwa, Christian Kinwa ya yo yango wana. Et puis le bâton de Moïse Junior Gabana. Et puis mon manager le plus influent, Junit Balondo, Alpha Morflip, Edi Mokekola na motu nolinga mingi, Cyprien Nzolo, et puis Fargani la merveille, et puis Fargani la merveille. Casca Sereka Poison, notre partenaire. Ouais, Casca Sereka Poison. Vela ngai choisi Matata éternité. Bayemba na bango. Bayemba. Ti mokili ekufa, batika loyembele nzembo ya bongo te. Bayembelaki banzembo mwa manzanza, on dirait enfant de la rue. Mais fala yemba. Éternité, éternité wana babenga yango baéternité, eza banzembo ekotikala lokola tomona papa Lutumba composa bamaya ndenge éternité yango. Moni awa nde Fally eloko sikoyo, Fally aluki ke bato bamona 2 jours wana na stade de martyr, eza nde banzembo, po lokola bato balobaka ke banzembo baya bamona banzembo nzembo, voilà. Voilà, le 6 juillet, le 6 juillet toya bongo na Lyon. Le 6 juillet 2024 toya na Lyon. Le 13 juillet toya bongo na Bordeaux. Et puis le 14 juillet toya bongo na Belgique. Et puis le 21 juillet toya na Italie. Italie, voilà. Le 26 na le 28 juillet 2024 toza bongo na Portugal. Voilà. Merci beaucoup pour l'information nous éclaircir. Naosenga na baabonné tout ye na Boduga Télévision, bosabonner, liker, commenter, partager, et ça la biso vraiment plaisir ya trop. Merci na bato tu bolinganga nana bola la petite nana, nga mpona linga bino ya trop. Botibile, tozongeli yo. Bato baosenga na public, directeur na biso Edi Badiata, papa Edi Badiata, motema maana. Bato baosenga, bato baosenga na Fally neti concert eza le 10 na le 11 août 2024 ana double na stade de martyr awa. Babike Fally ayemba na ye te le 10, ayemba, mais le 11 article biso kaka azwi kaka kiti atie liboso, biso moko tovandi public, bafanatique ya Fally, azotiaka micro, tozoyemba. En tout cas, merci beaucoup na ve na biso Redi Amisi. Nalandaki interview mo ve na biso Redi Amisi. Redi Amisi alobaki eloko mo place, namoni menaki Redi Amisi aza grand ya mboka oyo na musique congolaise. Alobaki communion ya artiste na public ezalaka important. Yango moni baartiste ebele lelo oyo ayobeta concert, mais bafan bayebi ata nzembo ozoyemba te, nzembo no moko bafan bayebi te. Donc yango moni biso bawarrior. Biso ba warrior, mpo nga na pena vrai warrior, nga na warrior de père et de mère. Oh, ya Nga na warrior de père et de mère, de nana et de Fally. Nga na warrior de père et de mère. Nga na warrior pena de père et de mère, de nana et de Fally, donc de père et de mère. Yango moi biso toya ba warrior moko boye ke. Soki osali warrior moko boye faux, nga mai ya miso ebimaka. Ah oui, Donc hein. tolingaka ba blague na ba warrior te mpo biso ozalaka toujours solide. Donc toya ba warrior de père et de mère, yango na olobake communion ya ba ya artiste na ba fan na ye eza très important. Très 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 important ya bon. Sikoyo ngai te, ba warrior nde balobi ke Fally ayemba ne te, batiaka micro mpe bango moko bayemba. Azwika kiti, avandi likolo ya podium. Soki oboya yango, tokei mpe ba baaméricain kuna, tomoni ba Rihanna, ba Beyoncé, ayembi, ayembi, atie boye micro. Public ndako mine koyemba. Donc soki Rihanna mpe ayebi oyemba te. Sikoyo Gauthier Bilele, ntango artiste na public baza na communication, oyebi, otie micro, sikoyo mekani kofongola biso, soki elakisaka nini? Esalaka force ya artiste, ya encourageaka eso artiste makasi. Donc elakisaka, donc efortifiaka artiste, artiste abimisa nyonso aza nango kati na ye. Donc esalaka bien. Seke banzembo ya Eyebani, voilà, C'est ça. artiste aza reconnu, banzembo nde eza reconnu. Bakanga yango mpe na facilité nyonso. Voilà, et puis talaka niveau biso tokóma nango, soki artiste aoyemba, voire même na bavocal ya bamusicien na biso, hein, bayebi yango. Bon, yango na ngai na soulever sur point moko. Bato ebele balobaka ke Fally, bamusicien ebele bayebanaka te. Bon, batangela ngai depuis 2023, hein, batangela nga trois vocal oyo eleki, oyo eza na succès koleka bavocal bamusicien ya Fally basala na Formule 7. So tobandi nao na chef na biso, na apesa mbote, mokonzi na nga Atele. Atele. Konianga, meilleur vocal de la planète, vocal à français dans les jardins, hein, meilleur vocal de la planète, vocal à français. So ye lisusu vocal ya frère na nga Junior Motukwa, lelelelo lelo ezali beba nyonso. Soki yesu na vocal ya frère na ngai bacourage, esika aza kota, azo évolue ambasi, oyoka na Noctambile, voilà. Boya boyoka bavocal, boyoka. So ye soki bavocal ya banatan de longue jambe homme, bavocal ya banatan de longue jambe homme na SL. Parce que oyebisanga musicien nini aza na vocal oyo eleki ta mosusu ya Natan ya SL, oyo eleki ya chef na nga tele, oyo eleki vocal ya Emani? Mais bovandi kaka, bolobake bamusicien na biso bayebanaka te, bavocal na bango eyebani te. Bon, bino bobimisela biso kobanda Formule 7 ebimala nde kobimisi badisque, vocal ya musicien na bino oyo bayemba yango même na public eza te. Mais biso bavocal na biso, bamusicien na biso, public ayemba yango. Donc eza déjà eloko moko boye ya bien. Donc message ezalaka passé. Gauthier Bilele, nayebi te, double stade de martyr ya Fally, yango tolobelaka mikolo, tozaka affaire ya double stade de martyr. Nabiki bata poto, tookipe bango lisusu te, tozala bino kaka, tookipe bino. Mais oyo eza kote na biso bata Kin, double stade de martyr, babiki oyo Fally asali double stade de martyr, oyo Fally alobi, nayebi te, eza piège atili baartiste ya musicien to ndeni? Eza piège te, eza artiste ayebi kaka fort. Soki alobi abeta jour moko, ezondika kotika bawarrior mosusu na posa. Yango apréféré abeta yango 2 jours. Warrior oyo akolinga ayemi lelo te, ayelobi. Warrior mpe oyo akolinga na ye, aye kaka tous les 2 jours wana, ayembaka moko. Donc yango moni eza kaka oza kopa, eza message oyo alingaki asala na bafan na ye mpe bawarrior nyonso, tuki bayeba ke oyo bazwaki bachance ya bastade oyo tobetaki te ya mbala oyo, il faut baya mpo esala biso bien, tokende lisusu. Donc yango moi abeti double, et puis abeti double pamba te, mpo abeti double mpo ezwa lisusu mwa temps, azonga lisusu, akutana na bawarrior na ye neti ya Kinshasa, mpo azosala mwa voyage moko boye, akowumela vraiment, mpo azobetabeta libanda. Yango wana. Ok, kuti plutôt continue toujours na yo, nayebi te. Po après stade de martyr, États-Unis so ezali e Gauthier, passeport etondi, passeport oyo etondi. Mama kitoko ezala wana. Mais nazoyebisa yo vérité, nayebisa yo vérité, esika Fally aza eyebanaka. Nayebi te, Gauthier, bato tu baotuna nabola pose biso. Donc chaque invité oyo oyamba pose question oyo. Nayebi te, Gauthier, double stade de martyr ya Fally Ipupa, biso ya public, biso bato tolingaka Fally, biso bato tolinga la bonne musique, biso bato tolinga musique ya Fally, asala musique ya kitoko, tozela nini bafally na double stade de martyr oyo? Bozela makambo ebele, bozela makambo ebele. Nde kaka balobaka, toute vérité c'est pas bon à dire. Bonjour président, bo excuse nga, toala nzela na salue président na ngai Imana, mpo nga mpena Imania de sang, Imania de sang. Motema pembe. Merci président. Bocomprendre toala martyr, yoyebi kaka. Alors Fally mpena aza na basurprise ebele oyo il faut apesa bafan na ye et puis bawarrior nyonso. Mais yoyebi kaka, biloko soki baolamba, soki na olie te, jamais olobaka eza goût. Peut-être na solo deya bato baoyokaka stade, double stade yango ezala déjà bien, mais na français mpe balobi toute vérité c'est pas bon à dire. Donc il faut tobomba mpe baprise mosusu mpe bato mosusu mpe baluka bawelela baya nango. Mais je eza bien, bawarrior bozala desi te. Bato to balingaka la bonne musique, bato to balingaka Fally Ipupa, boya. Et puis bozwa, bozwa lisusu basurprise, bozwa lisusu basurprise ya, bozwa lisusu basurprise ya album ya sikoyo ezoya. Bozwa mwa ba extrait nango. Fally Ipupa bombeli bino bacadeau. S'abonner massivement sur la télévision dans libanda awa ya Stade de Martyr, toujours pour la promotion ya Fally Ipupa, double Stade de Martyr. Babi 48 heures avec Fally, 2 jours avec Fally Ipupa, tolemba ye. 48 heures avec Fally Ipupa, oui. Gautier Bilele, bato mosusu bazokos'inquiéter côté ya babillet, genre bakotia mpona billet montant bakotia combien? Yo kosupose bakotola? Te, bakosupose c'est trop dire. Mais Fally lokwa alingaka bafan na ye, alingaka bato na ye, aotya billet oyo motu nyonso tu aozala capable ya kozwa yango. Aoluka alekisa mayele te, akotya billet na prix oyo motu nyonso to alingaka Fally Ipupa azala na droit amona Fally, po tozala besoin bato bamona Fally. Po soki akei boye, bato ebele bazwa mwa temps, esenga so mwa temps mpo baya bamona esu na Kinshasa. Peut-être baconcert ya ba VIP, mais baconcert populaire boye ezwa mpena esu mwa temps, esala mwa mpasi. Mais babillet ezala nango na baprix moko abordable. Voilà, babi mopanzi na biso, toza na Kinshasa Arena. Non, omata okita, omata okita, Kinshasa Arena wana moto akoinaugurer yango eza kaka Fally, po bana ministère ya monene bakopesa ete asala ouverture nango. Artiste mpe artiste baza na bango ebele, baza na bango ebele, toboyi te, je ne disconviens pas. Mais kikombo na kilelo na makambo osala esengaka Fally mpo sale wana yango moko mpe sentir ke ah oui, bainaugurer nga. Okoinaugurer kuna na nsele yo. Olinga te date. Bobomisa. Ye moko obibilatalata. Ouais, bobomisa nazali, merci. Bobomisela attention, bocomprendre kaka Fally apesa makambo kua. So babelela bo eza normal, ebele babelelaka bango te. C'est grâce à Fally te, nga azala grâce à même grâce à Fally. Fally makasi, Fally makasi. Voilà, message nini okolancer na bawarrior bolanda biso sikoyo? Waya, bawarrior nyonso baolanda biso sikoyo, etoko soki ozalaka na mousse mo babengaka Gillette, yaka na wana moustiquaire, mpo tolala na Martyr 2 jours wana, tolala na Stade de Martyr, tolakisa mokonzi na biso Fally Ipupa mpenake bolingo oyo tozalaka nango epai na ye, envers ye. Fo tolakisa ye yango. Neti nga déjà na sur, donc nga nakolala ngo ndonde 3 jours. Oh. Neti tobanda concert, so neti tobanda lobi, omoni neti tobanda obeta lobi, nga sikoyo nalala lelo te, nabanda olala lelo, lobi nalali esu, lobi okuna jour ya concert nalali. Donc nga nalala nde 3 ou 4 jours na Stade de Martyr. Babi ke awa stade, double Stade de Martyr eza avant goût ya Stade de France, donc obanda ngo awa. Tobanda awa, oui, tobanda awa, tobanda awa po ntango tokóma Stade de France, tokemba mo tosilisi tembe, po Fally aza moninga na yo te. Nazobanga bakusa balanda Fally, aza motambu. Moninga na yo te, ni piège. Piège. Balanda Fally. Bon, excusez ngai, bonga alingaka mingi bamo français puisque je viens de Paris. Fally aza moninga na yo te, Fally aza moninga na yo te. Donc ntango Fally azobeta, so ozolandaka ye, il faut lobaka merci Fally. Et puis soki olandi Fally, yebaki mwa bato bakoya, mais bato yango ezalaka nde mwa mokala ndunda, mokala ndunda mo, et puis mokala ngo ndunda nini, ngai ngai mokala ngai ngai. Voilà, seki bato bakoya te. Au revoir. Okolanda double oyo etali ye, il faut vandisa famille. Double Stade de Martyr, il faut pena famille vandisi pena famille. Ah, tata mwasi, tata mwasi, noko, papa leki, papa kulutu, nazolanda Fally, nabeta double Stade de Martyr, bolobi nini? Comme ça balekisa na se makolo nde Jordan anda olekisa ndenge ndenge Bismark Biyombo alekisaka ballon na sa makolo, ndenge petit na ngai, mwana na ngai, basketteuse ya monene ya Congo awa, Liliane Kete, Liliane Kete alekisaka ballon na sa makolo. Ndenge fo bakoko balekisa mpo landa Fally mpo koka bongo, voilà. Bien côté lelo kotala Fally, force ezala nini? Force ya Fally eza travail. Force ya Fally eza travail, persévérance, volonté. Voilà. Tozwa komata mingi, tokokinga tokwanda kochite parce que oza bamambo ebele ya osala. Naosenga na bato tu bolinga la bonne musique, boya. Mais osouhaite nga bacondoléance, fa osouhaite nga bacondoléance. Nayebi, bon, les condoléances. Ouais, merci beaucoup. Merci. Donc tosenga kaka na bawarrior de partout, boya le 10 na le 11 août 2024 awa na nzunga monene ya double stade de martyr. Lobaka bien, nzunga ma famille. Nzunga ma famille. Nzunga ma famille. Songa na quelque part esanga mwa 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 kobanga, c'est trop dire, mwa baya babilo mwa boye mpona 2 jours. Non, rien n'est possible chez Fally Ipupa. Rien n'est possible chez Fally Ipupa. Epa Fally Ipupa nyonso to Nzambe déjà traça, Nzambe déjà alekisa yango déjà pembe pete. Kobangela Fally te. Moninga mo nde navandi boye, yo kutu obangi te. Nga nabanga na Arena la Défense, nakota Arena la Défense, me natala sale wana, abi e tala vie na ngai oyo bangambo alukaka. Mais ntango nayaka komona place na comprendre, nga nakobangelaka so Fally te. Aza vraiment génie, Fally. Fally aza, Fally aza grand artiste te, Fally aza grand chanteur te, Fally aza, comment dire, Fally c'est un ange. Fally aza ange moko asalaka musique. Nzambe nde alongola ye na lola, atinda ye na Congo ke yo kende osepelisa bana Congo. Poso otali musique azobeta na makambo aosala na mboka oyo, baréalisation na ye, omonaka ke motema bongo. Bato ya mokili oyo batambolaka baa na mai na makila mingi bazalaka nango te. Donc yango moi nango babenga ye c'est un ange. Fally c'est un ange. Niveau asungaka biso bapeti na ye, à part na biso bapeti na ye, tala ndenge lelo nde tokende so Goma awa, aokende osala lisusu inauguration ya école atonga mpona bana batangaka gratuit. Mais bamusicien oyo bazoyaka awa, baprometaki bato ke bobeti baconcert, bambongo ekende mpa basi ya basoda. Ti lelo, ti lelo, ti lelo. Yango moni Fally, eloko ezosala ye azala toujours Fally. Yango nazoloba mikolo ke il fallait que Fally soit Fally à la place qu'il fallait. Il fallait que Fally soit Fally à la place qu'il fallait. Yango moni lelo place oyo azali. Donc soki apromettre, aréalisaka. Fally komako ya Nzambe, soki apromettre oyo, ifo asala. Parce que Nzambe akosa. Nzambe esi akosa, Nzambe akosa yo ebandi nde nini? Fally so apromettre, il faut asala yango. Et puis Fally abosanaka te. Bon, eza mpe normal na leader moko boye bio, leader nanga Fally Ipupa bio, amela eloko te, ayebi kutu kwiti te, asala yango ndi mpo ebebisele makambo. Apo abosana, abengana motu soki ozopesa conseil wana, eza na nzela nde te. Po bamusicien ebele babengana bato so bapla bango conseil. Conseil eza bien na yo moko, moyo obengana ye. Toyebi, on se connaît. Ok, ebi ke Fally amela kuti te, seke eza baartiste mosusu amela bakuti. Ebele, boyebi te. Oh, baartiste ebele, ce sont des soulards. N'est pas dit que so ozomela, n'est pas dit que so ozomela kuti nde kosalaka mamuka ya mabe. Non, bango misusu mpe baza bamelaka na bango bakwiti, basalaka bango makambo ya bien. Mais eza ya misusu, kwiti eleki, abosani na nombre bana. Yo mpe mwana nanga, mama ne nani? Yo mwana nani? Choquer baartiste mosusu. Non, non, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ouais. Voilà. Mingi mingi tobetaka nde lisolo ya nzungu oyo, nzungu oyo mingi mingi tobetaka lisolo ya nzungu oyo, stade de martyr, double stade de martyr, Fally Ipupa, double stade de martyr, Fally Ipupa. Donc awa putulu makomata, makala makotikala. Bakolo barêver eloko kobeta yango double, mais Fally aza ose, aza ose kobeta yango. Makambo ekokana te. Nayebisaki yango na ebandeli émission, nayebisaka yo na baslogan nanga, naloba yango trop: chaque chose a son temps. Makambo nyonso ekokana te. Yo so okataki nzadi, moto mosusu akokata nzadi te. Voilà, ti Fally ozebe, Fally ya mobali yango. Parce que moi moko aloba bana mai tout toya toretourne eloko. Toretourne yango, toretourne yango na 2 jours wana. Et puis yo moko okamwa, yo moko oyebisanga abi et puis deuxième jour, et puis deuxième jour tosala mpena na baparent, bapapa, bamama, boya mpe na bana baya omona Fally. Pomona sikoyo, pomona sikoyo sécurité ezali vraiment, sécurité vraiment ezali assuré, sécurité ezali assuré. Et puis tala mpe lelo nde tokomi kokendele mboka o, nde komi okendele balwa pene, komi okende kitoko. Donc awa kuluna soki omeki, yo moko oyebi sort na yo. Voilà, awa kuluna soki oyosala bakuluna awa, yo moko oyebi sort na yo. Bakuluna bosala yango na baconcert na bino bamike mike, basalita pampamba bosalaka. Awa kuluna soki omeki. Deux fois te, mpo bana baozala sécurité eza assuré. Papa, mama, kozala inquiet te, yaka mpena na bana bamona tonton Fally, bamona pa Fally, bamona papu, bamona papu, bana bana bamona papu. Ya voilà. Voilà, soki ntango otala Fally Ipupa, otalaki na ora nini? Ntango omona Fally, baœuvre ye asalaka na musique, na basala abetaka, na makambo to Fally asalaka, ntango otalaka yo, omonaka ozalaki na grandeur nini? Kasi yango nayebisaki yo, Fally n'est pas un chanteur, Fally n'est pas un musicien, Fally n'est pas un artiste, mais Fally, c'est un ange. Aza ange. Ange moko banda babeta nde musique na paradis. Nzambe ayebisi ete kende, ezala Congolais, osepelisaka Bacongolais. Oyebi ke nga avandi na France, nga avandi na France, bato ebele baondima te ke Fally azalaka Congolais. Oh, kwani? Même quand en Angola, Baangolais ebele baloba Fally, c'est un Américain, n'est pas un Congolais. Mais biso moko Bacongolais awa toyebi na biso yango, mais bamanquement de respect, solo ya saleté, ya saleté ezanga moto na makolo. Et puis nazos'adresser na bato tout toya naoya Paris wana, naoya Paris wana, mpo bato ebele bake bapoto ya saleté, bake bapoto, bakangami na avion 3 jours likolo. Première fois namona avion ekangami 3 jours likolo. Nga naoya poto wana, nga akenda, nga akenda, oui, nakendaka na na baavion ya saleté te. Bango bakokende yango, nga mataka na SN SN bamo ti Roissy Charles de Gaulle. Donc moi, respect efo ezala. Et puis nazoyebisa ndenge nazoya, nayeba nanu, nakende kosala découverte comment est ce que avion ekokangama likolo 3 jours. Là ozonga retour, explique. Naexplique bino yango, voilà. Mais ça crash ekosalama likolo, akufi. Nazokamwa, batelemai na station ya France, batelemai na station mo likolo, station mo ezalaka likolo, station aérienne, bazwa carburant. Yo meka Fally, yo Fally mpo bamoto asota baniveau, asota baniveau, avoyageaka ndenge bastar ya minene ya monde bavoyageaka. Avoyageaka na médecin, avoyageaka na manager, avoyageaka na bapetits na ye, avoyageaka na bureau, avoyageaka na bapetits na ye, na bureau, na médecin, na bamanager. Biso oyo de père et de mère, biso oyo bawarrior de père et de mère, biso. Merci beaucoup. Signe ya reconnaissance oka Fally, papa, oyebiseni. Merci, merci. Mpo nani eloko nakopesaka Fally te, nga tita mosusu na kokufa, nazongisa molimo na ngai mpa Kolo Nzambe. Nani eloko oyo namoni te nakopesa Fally ya monene koleka oyo asalela nga? Donc eza kaka merci, merci. Et puis na travail na nga nasalaka ezalaka toujours kaka correct, ezalaka toujours bien. Yango wana eza basigne ya remerciement na nga vers ye. Donc mosala oyo naosala yango, moni nayebisaka yo maintes fois, moni soki naosala mosala na ngai ya tele boye, nde naoloba boye, nalingaka baaventure te, nalingaka babêtises te, mpo eza mosala oyo ememanga poto, eza mosala oyo epesaka nga mbongo, eza mosala oyo esalaka nga nazala. Donc nalingaka yango na barigueur mo, nasala yango na barigueur moko boye. Amitu bamaboko ya baneuf épingle, bamotu baneuf épingle, bamakolo koloba te. Soki natangi batelefone oyo ekenda boye, ekozala ata conteneur ya telefone mpona conteneur ya 40. Oui, aza vie na biso. Yango moni eloko nakosenga epani eza kaka merci na mosala na nga oyo. Soki bapesi nga engagement ke sala mosala, loba boye, loba boye, ifo na respecta yango, natambola kaka bongo. Donc yango wana eza basi na baremerciement oyo nga nako remercier. Et puis ya mibale, naopesa lisusu ndoi, naopesa ndoi 1 4, naopesa ndoi, naopesa ndoi petit mo azoya na komona Ipups, Ipups. Biso batantine. Ouais, normalement il faut ozalaka attentif. Tata mwasi nalingaka. Tata mwasi, tozonga mwa moke. Gotie Bilele, j'espère kolandaki video to mpe clip ya Fally na Mati Kokora. Commentaire wana kozala nini na clip? Wana c'est moi. Yango wana. Commentaire kuta eza te, commentaire eza te, commentaire eza te. Place nayokaka bato balobaka c'est le Congo qui gagne, mais barectifie mwa moke parole wana, il faut baloba c'est Fally qui gagne. Oui, mais kasi te, ye moko Fally qui gagne, après Congo ezozwa drapeau après. Mpo na minute oyo na République démocratique du Congo, na ocontinue koyebisaka yango maintes fois, na minute oyo na République démocratique du Congo, mpo omona drapeau ya Congo epepaka boye, eza kaka na bato mibale oyo baotombola drapeau wana, ba f mibale, eza Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Fally Ipupa. Bato baosala fierté ya République démocratique du Congo, partout bazali, ozomona drapeau ya Congo. Et puis de deux, nozobakisa esolo moko, tous les musiciens oyo bazalaka na Congo, na baoyo bayembaka, na baoyo bayemba kala, bayembaka lisusu te, soki lelo bafutaka bango na baministère ou bien na basokoda, eza mbongo oyo Fally asalaka mosala ekotaka na culture na ministère, je te jure. Mbongo ba musiciens ebele baofutama na mboka oyo. Misa sila na ayembaka te, ayembaka nzembo moko kalonde ve na nga tofura Gilles Kwata. Ayi ayi mukanga balula, ayi ayi tina kufa. Kolela yo mama. Soki baopesa ye mbongo, soki baofuta ye mbongo na nzembo ayembaka wana, yebaki nzembo wana moto azokotisaka mbongo na ministère ya culture ou bien na Sokodan eza kaka Fally. Yebisaka nani akotisaka mbongo na mboka oyo na musique, kabimaki bo akoti mbongo na mboka kaka Fally. Soki tolobi bongo mpe esu mabe. Donc so Fally aza te, musique ekufi na Congo. O moyo bapapa moyo, so Fally aza te bena baoyemba nzembo moto ando ayemba kala na bibembe. Au revoir, au revoir, au revoir, mbote ya suka, mbote ya suka, musique ekende malamu. Ya ko Fally aza te, ya pas un bar sans Fally, ya pas un terrasse sans Fally. Soki tembe totamboli na mikonga na kaka boye, to bando tala ba bar, soki oyoki babeti Fally te, natikali mutakala kiole. Là, c'est vérité. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci vraiment à vous qui branché partout à la biso. Tout ça, moi, mobili au salle, tout ça, comme moi, quelques temps pour le repère, c'est toujours comme Fally pour la double stade. Zora stade, Zora stade, Zora stade, Libulu. Zora ma famille. Pour la double stade. Ya, mananga, 48 heures avec Fally, 2 jours avec Fally, Boya. Kembo na kembo kuna na lela, kembo na kembo kuna na lela, baangelu bakoyembela kembo na kembo, alelu oh kembo, kembo na kembo kuna na lela, kembo na kembo kuna na lela, baangelu bakoyembela aigle, kembo na kembo, alléluia. Pesi mbote na bana tu ya Paris, pesi mbote na bana tu ya Congo, ve na ngai ya Congo, na bandi na Congo, ve na ngai bourgeois gentil Kasongo, bourgeois gentil Kasongo, gentil homme, bourgeois gentil Kasongo, ve na ngai asomata du Banque de France, ve na nga asomata du Banque de France, grand frère propre ya famille, ve na ngai Willy Musheni, code mondial ya Willy Musheni, pesi mbote bilele oyo. Napesi mbote na ve na ngai Choisi Matata, éternité, Choisi Matata éternité, napesi yo mbote na mama na biso na ma Carole, et puis nabosani te son excellence Patrick Muyaya, azala azala, son excellence Patrick Muyaya na mama na biso Benoît ya bino yango wana, mama yango wana, et puis bamasa na ngai nyonso bana tu ya APM, bana tu ya APM Asbel Patrick Muyaya ya bino yango wana, et puis nabosani te honorable Christelle Voanga, honorable Christelle Voanga, mama sociale, mwasi boboto. Donc ya yo yango wana na oza na Voanga, pesi yo mbote, puis na qu'est-ce que Paris côté toalaka là où moi j'habite. Ah, okisa motema pasi. Napesi mbote na Edi Mokekola 100% parisien, napesi mbote na Alpha Morflip, napesi mbote na Fergani la merveille, napesi mbote na manager le plus défiant Junit Balondo, papa na Jaiden, napesi mbote na Junior Gaba na Amiral le bâton de Moïse. Voilà. Napesi lisusu mbote na Tolin appartement, Tolin appartement, Tolin appartement, bambote no yango wana Tolin appartement. Et puis napesi mbote na Christian Kinwa, mwana mama Claudine Kinwa, napesi Christian Kinwa bambote ebele. Voilà. Et puis nabosani te, napesi lisusu bambote na ngai na Bike Bike le banquier, Bike Bike le banquier, natali lisusu mopanzi Bike Bike le banquier, namoni Saladin, Saladin lisusu aza wana, Saladin aza wana. Et puis nabosani te, napesi masa na ngai Lukoki poto na poto, Lukoki napesi yo mbote. Et puis napesi mbote na Matiti, Matiti na Aubervilliers, Matiti Muzumbu na Aubervilliers, et puis mère na nga Mado Bamato, na mère na nga Fischer, Chicha Mabwana, Cyprien Nzolo, Wanzaya, Cyprien Nzolo gagné bango. Et puis Tokos, Libulu Nzungu, Nzungu tondi, ah molili ezalaka te, ah mwinda e, ah mwinda e, ah molili te, ah mwinda e, pelisa mwinda, allume vos lumières, ah mwinda, ah molili te. Ok, donc bo comprendre biso. Bata molili boya e boye, bata ah molili te, ah mwinda, ah mwinda, mwana Nzambe alingaka lumière, mwana Nzambe alingaka lumière. Stade de martyr afali pour bo comprendre biso tala Gauthier Bilele apesela marmure abongo. Mwana Nzambe alingaka lumière, mwana Nzambe alingaka molili te. Puis napesi mbote na papa Edi Badiata, et puis na mère na ngai Nana Boduka, mama na ngai Nana Ketchup, bafana VIP international, Queen Mada la reine mère, mama mokonzi. Puis napesi mbote na bapeti na ngai nyonso tout. Et puis napesi Mbote na artiste oyo aleki ba artiste à part Fally, artiste aleki aza te, Marco Sisi Pups. Mama na artiste Marco Sisi Pupa, oui. Bato babimisa Fally numéro concurrent na bango ye wana. Sa charge na bango eza Marco Sisi. Fally n'a rien à voir. Marco Sisi abimi kaka na génération oyo 2024 kaka. Maleki bino deja na ba succès. Etona. Makasi. Etona. Voilà, ye Gauthier, tozonga na retour alors ota ota ni barene alors ozonga. So nauti so nauti so nauti Paris, nauti Paris, nauti Italie, Belgique et Portugal. Après tokutana awa biso na martyr. Après wana tomotala sikoyo States, nakotala sikoyo, nakocompare sikoyo bato oyo bakokana na Fally lokola ba Jay-Z, ba Beyoncé, ba PDD, ba Drake, baadversaire ya Fally bango wana. Voilà. Ok, merci beaucoup Gauthier, à la prochaine. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci pour la confiance et fidélité. Bozala na chaîne biso Nana Boduga Télévision. Ceux qui ba remarque eza ba commenter, ba suggestion ezali, tokobongisa. Likez, commentez, partagez et ça biso vraiment plaisir. Trop là, je dis merci à toi Casque Serika Poison, notre partenaire officiel ya Nana Boduga Télévision. Merci na bato tu bolinganga Nana Bola. Numéro eza plus 243 81 00 27 431, plus 243 81 00 27 431. So obengi, oza directement nga moko, okomi na WhatsApp. Baremarque eza, tokobongisaka. Ezala toujours liker, commenter, partager. Et puis ya Gauthier Bilele, et puis ya Gauthier Bilele, numéro eza plus 243 82 18 350 66. Voilà. Plus 243 82 18 350 66. En tout cas, boexcuse nga, moto aza parfait aza te. So bomoni mabe ezali, boexcuse. So mpe bomoni baremarque eza, bobengi, bareproche na bino nde yango esalaka biso tozala fort. Ok. Voilà, merci beaucoup. Là, je dis merci à toi aussi. Kembo na kembo kuna na lola, kembo na kembo kuna na lola, baangelu bakoyembela aigle. 2 jours. Bango ekotonda ye. Retrouvez-nous à la prochaine. Bye. Tobeta yango 2 jours.